Aye, Jeff Kabonka ye na tianga ka TV oh. Awa toko cha moto nyonso ka. Ozali politicien, sportif, joueur, journaliste, musicien, moto na théâtre. Ataba pasteur toko cha batu nyonso ka. Ataba pousser. Yo pekindo kyo linge kotika te toko cha yoka. Parce qu'on dit que les chiches qui rongent les lukunda se trouvent dans munda moi lukunda we. Mboko ye babiso bien. Hey Jeff Kabonke. Aïe, Jeff Kabonka, oui. La télévision autrement. Faut changer chaîne de Koranga. Mais information qui t'envoie à Ka. Isaya Koindawa. Le Kolaka ya Kinshasa. Le Kolaka ya Congo, oui. Okomona Mabina. Okomona Mesano ya sport. Okomona Pepa information. Okoyo elali epana lipate koitela yo mama. Ay, Okoyeba biso bien, okoyeba biso bien, okoyeba biso bien, okoyeba biso bien, okoyeba biso bien. RDC bima lokola refuge ba pays tout le monde. Pourquoi? Bonheur nzamba tshela biso ezana makambo ebele. Parce biso moko ba pimela biso mayela ko gérer Congo mais batalibana ba monaka bomengo fe na Congo ba biselango mbongo. Ndumbo ko kutana na balero sana ngo posa. Era mitana repos na etalioté. Parce moi tu soko sana repos mita prolongation na Yo beti kopo bimina 3000 me faut zongo desa mwasi do atonda. Voilà. Ngakolo mbongo na tondi tena kabela mwasi na bana badame atana yaka na bino ji. Non. Parce que piste ya solution na makambo nyonso pona que Congo ebonga ba jeune ba za misala. Congo po ebonga ngana yo photo lingana. Eza facile. Congo eza satana te. Voilà. Mauvaise foi. Bolingo. Nazo bano clair. Bonjour, bonsoir, chers internautes, chers abonnés de Tchangaka Télévision. Merci de vous avoir nombreux pour suivre votre chaîne Tchangaka TV. Aujourd'hui, nous sommes là pour vous, pour parler de ce qui se passe dans notre pays. Aujourd'hui, nous avons recevoir pour vous le pasteur John, comme vous l'avez demandé. Notre invité aujourd'hui, c'est le pasteur John. Mbote pasteur John. Mbote mon frère. Ok. Lelo, tu as mis le sous na émission na biso na Tchangaka Télévision. Bonne santé nan. Tekito kuna jepa donc nzamba sa ko vraiment na biso côté santé aumela. Nzamba penda base. Nzamba base pour c'est indazo pesa biso pema na bomo to na ngo. Kaba ya indépendance fin. Ok, te pesi mbote na banyoso bazolanda biso libanda mboka. Président Jeff Kabonka ya mama Nathalie te pesi mbote. Jean Pinzi kuna na Milouz te pesi mbote. Lelo to bolobela na pasteur John maïzé ko na kati na mboka na biso to moni ke mboka na biso ezali agressé une fois de plus na ba M23. Pasteur John, pourquoi mokili bazaka ko envier mboka na biso RDC alors que bango nzambe pa pesi bango mabele na bango bazomona kaka mabele na biso kende aonde na kitoko po ke baya ko chaka biso mobulu tango nyonso yo likalisho ezani pona likambo ezali na est normal lopango balambaka kitoko bana nyonso ya quartier bayaka mingo fanda. On comprend? Au moins, on a na barabara mapango ko sala 8 binetu barabara moko. Mais na lupango moko comme référence ba na quartier nyoso baka mingi wa. Soko remarquer loko. Au moins so ba olamba ba film so ba yaka ko chama boko wa. Mais pas bango moko bakota kate. Et pas na bango batu bayaka te mais na lupango wana ba chango ka. Au moins na mama ngo pe apostolate. Azali pe loko malungata cha pe restaurate. Mais lupango na bima référence ne ti batu nyoso ba saka refuge ko fanda wana bima na valeur moko bondenge sana. RDC bima lokola refuge ba pays tout le monde. Pourquoi? Bonheur nzamba tshela biso ezana makambo ebele. Parce que biso moko ba pimela biso mayela ko gérer Congo mais batalibana ba monaka bomengo fe na Congo ba biselango mbongo. Ah, pasteur. Question na ngana tuno yango wana parce que comment ba biso bazai ko envier mboka na biso alors que biso moko ba kolomboka tozo ba richesse na mboka na biso. Bongo. Au moins tant ba rappel moko nul n'est prophète chez soi. Donc Congolais bi valeur ya ye moko tazana ni na monde na mabele ba pesa yi. Donc Congolais vivre lokola zoba mena bomengo. Donc eza lokola d'âge. Maka ko kabele $100 asimbi ko ça valeur ngo ko ba te ko passer la passer moni ke ça ko pas papier. Souci na matana ma nzete aluka mbumalia atonda pesa ngo valeur ko le kambongo amo amoni.
$100. Or $100 na makaku soka pesi na muta bomba ema akose le projet moko kuta ko ina bambuma nteta na to comprendre. RDC et le ça na biso ça boy ndanga penda très bien. Motema ba pesa biso motema soso. Soso soko biso na kezo le bambuma 30 talela nga moko fa doda. RDC abima na machero basalela ka satan o etikala de bimisa congolais. Ebite soka comprendre. Na lo bana makambo yo kanga très bien. Ba desho basala Satan. Stay Satan basala matière basala la Satan. O etikala ne bimisa congolais. Ba desho. Donc on se comprend. Pourquoi na dit boy? Tala congolais à côté sa rankini na yemna ndeko na esa motif. Ma kopesa mutalibanda valeur kolika. Makamesa na Congo. RDC na biso mingi toza yana besika mzoza na Congo yo kokota tenga na kokota te mais ça mabe na biso ni propriété privée ba paya ba ko dondo na mboko ya ngana yo ba ça peut légal na l'état te mais bazo ya mbongo bazo ke na pays na bango bazo ba millionnaire ko ba congolais ba pesa bon privilège bazo sepela bango moko ba kolomboka balala nzala mais ba paya ba dondo bazo tonga pe na lobi na ba no makambo sokolo kinga très bien makambo tali Congo za sata te za nzambe te ezande kozanga mayele ya ba responsable o bazo ko sa solution te na pays na loba no par amour ni na loba yo gondi mamboka lokola Congo soto lobi maka na loba ko a côté politique la côté politique te la politique ya ba matala mboka yango sigo na loba ko ikamisa ke comment pays lokola RDC na monde ndanga be na carte monde et comment les chèques ya kolia partout ba pays autondimento quoi ba Lesotho ba Gambie ba Éthiopie Seychelles Éthiopie ko tutike comme attendre moi sango po tanto ba sa avion ba Comore ba lia malamu koleka RDC na lo ba no makambo landanga bien to ba bon toke so les enfoutement to betano calcul enfoutement pour ça to bien on a fait normal ba pesa biso faut tike to zo inaba bango toke lo kwa ba enfutanga ko e bale lokola RDC banda mwanda Congo mobimbe balezangi te mais RDC tokele la kamai RDC sola la nzala po mbisi ezate mais toleka la Thompson et Talibanda tozola ba Thompson na libanda tozobo melango nzoto na kopesa ba mbongo a douane e bale banda mwanda tiwa mbisi zo kufa koko mbisi anuna simbi nzete na samai mbisi azoka susi balenga te pona nini tia kufi mbisa so sika bana prophétie ke bana ngai tolinga mite na mboko oyo bayina biso ngai nazali na susi na mona bino te susi nanga zaki bachanga na nzungu na bela balia badamenga nde balia bambisi mais na kamwe na kufi koko na kati bale na ke kote ya Kisangani batikinga na zongi kote ya ba Congo batikinga na ke na Lualaba na mbandaka balenga te vraiment eze balete nena tika bino yo on yo kama na biso wana mon frère mbisa tika bana atika testament on a jebisa yo to qui ne peut te songe pas est-ce que la normale na grand pays lokola Congo ti le solution nzala et ça pas solution te to le ba chaque fois so to le ba ke o sata na commande le kamotema mabe sata o ya Gabon ye moko sata Angola sata ya Tchad ye moko sata Libye na jebisa yo sikoyo ferme pas différente rien sata zaka moko oya kanga ba pays to Afrique modèle au Congo zo nyokwama eza étrange comment ba pona ko pesa solution na mboka eza kaka pona ko kota na tongo ibi okomi na mbongo na pokwa eza rapide remarquez bango toke malembe pona bisa ba dégâts be Congo panti na zo zongela ngona ko beta lisolo ata 100 000 fois baye bake compte à rendre ya population ba nyokwama na RDC ba bima rien bango nde kolela na bango kanga Congo kati nazo ba no clair yana ba papa ebele fo l'état benga bango atuna o basalaka na ba Nogueira o basalaka na ba Ozakaf o basalaka na ba Onatra na bata yo na ba no makambo frère o basalaka na ba compagnie moko ba OCPT ba papa wana nyonso fo ba benga bango balongola bango ata susi ba pesa bango ata bénéfice ke 1000 on va fonga motema na lobi na so na bi 2000 ba ko ba ngindisi bango pour RDC so ba pesa 500 fo ba panza sango ezaki 500 000 tala o ba nyoko mapona Congo ba bima neya o ba mona pasité ba zui bango bizwazwa auti na wapi aye ndeko na yeso ki chef a pisonné na tongo akoti kombo na na matricule ça qui ndaka musala mais na fin du mois $2000 par mois
akoleka na nzela moni bato baokemba na misala kopesaka balibane mikongo bamemisa bango bimemamema oraza ata na valeur ke tenga nazotriche bino nde bana na fois normal makatu banyokola bino akomi kofinga bango lokola azwa jipe ya ofele yoko na ye leta kabela ye moko ayebi eta nde bakomaka te signature apamba ayebi kosigne te pesa ye 3 papier asigne kosigne 3 signatures différents on dirait ya moto mosusu me ye me tala pose munene mbongo azolia ofele me kofinga susu babanyokoma mpo na Congo po oyebake mboka oyo asalaka malamu alingama te oyo asalaka mabe nde bapesaki matoi nazo bano bien soko oye na lokuta na kimoyibi na Congo okozwa baposte ata 60 soko oye na voie normale asusi kolinga mboko etelema okokoma Lumumba bakobomona kana pe basaleli yo monima bakatongela basignature me okufa na sud famille tekali pauvre oyebi bashe est-ce que Lumumba place azali na soko alamuki akotuna pays bana nanga bana kasi na bakoko nanga bazovivre ndenge nini lamu komona bana kasi Lumumba matama etenga melongo Lumumba likola nzale komi lokola ya wana Pasteur John mboko motema mabe osko euta wapi motema mabe ya RDC euta na matière basalela biso nalo bango na osongela matière mabe congolais basale na matière etikalaka pa satan eza kwa neti basaka prince moni goudron euta na ba matière euta na pétrole so pétrole nde satan goudron RDC nalo bana yo motema mabe ya Congo eza ya même ye moko satan lekilaka ye toke malem nga ba nomenga pona koma neti na quartier limité bachenga chef oh yoka quartier limité soki gouvernement le bi bon Pasteur John bongisa limité ba pesinga piste est-ce que mna bimisi mbongo nga na zone nationale sala limité zala esengo na nga na ko sala d'abord pour limiter d'abord eza parti kaka RDC. Voilà. Le cas naza congolais d'origine, faut na kona tongango ne sengo pour na pesa na population ba sentir que pays ya biso za malamu so ba ba mo ne sengo. Toka malembe. 3 ndako longa. Il faut na sala malamu pour époque na ngana tika sangwata na longwe mutatongaka limiter malamu Pasteur John. Et tika lokola archive. Voilà. 4 il faut payer salaire ba futanga pour na pays. Pays peut sentir que t'es mouton à ta longue place ou on a côté monsieur Marocain pour ça la musala mala mais au Congo au contraire ba nomenga pour na place na TV tant na roleka na repesa ba explication comme si na lingi bango na ça la bango tant na rekoma na place ba pesinga mbongo ba tuninga pour tonga limiter combien yokanga 2 millions de dollars 3 millions tant ba tindi 3 millions mais ba futanga par exemple 10 000 dollars par mois Wanenga, na ba prime comme ça, tu tiens ba prime 15 000. Mais tu peux offrir sans offrir pour yo yebi. Provision chaque fin. Chaque fois comme si on a l'air oyoke na pesa musala valeur no valeur musala. Ça que bimi 3 millions na pesa musala ko bima 2 000 dollars. Nyo songa na kati na bakti basi mais na za na alliance. Na bati basi mama kangu na basombi bandaku na basi ya bato bano kanela kala soko yebisa yo ko botola basi ya bato na mabala ko bala ta ozu mbongo ale vacances alors na bano makambo ndimelanga mon frère vraiment pour mona place on etikali kaka bongo nazo kosa ko bare makambo za na RDC après tant le ba ko mona susu boye loko asaki boye bolongola bo cha ekuna bon mi banga place moko mo fe mabake no menga donc na yebite on azoloba bato ba pesa ka nana salaka suivi à Congo na numéro 1 à suivi à Congo zanani azate so na bibo etala kauka so kaluka ba piaki batonga basinga bacha basinga na soki ba pelisa minda voilà pour éclairer 2 ans mutonga kanga basinga na lopango na ba jipa musala aliambongo bati be fana basinga zo bota matiti na lupango na ye te na lupango na ye te lupango moko ba luoki ba check pele kake beli voilà sikoyo abombela ngo nini pourquoi pekisa musale sale mbongo to ebima na zo futa mapona yango intention na ye ngini intention na nutala ça ko attention on commence to ba calculer beli zona nu idée ya mutu na ko boya ko sale loko ndiko comprendre mutu azana voilà même ata bazaki Rwanda to pesa bango faute ata charge ba chaki ndasa musala mala Afrique ozomona bisika msuba osepela ba kolombo kande batongi te bapaya so ba tshekuti mutu kolombo ka fois ça la fois sans koleka mopaya po mopaya lingi place na binote ba pesi mbongo azofuta mame ago même te so comprendre nga zo la l'équipe nationale
Mundele apesi bino coupe. Parce que yo Kolomboka faut faire ça fois 3. Voilà. Pour un patriote, deux Congolais d'origine, trois Napoli na mboko ya solo, 4 ceux qui coupe na séparation. Voilà. Oyemi que joueur avec un pays étranger. Ndenge ba chance apesa ba Mané. Ba Salah, ndenge apesa Ligue des Champions à Liverpool. Na ba Benzema. Ba na Sengotin. Voilà là qui joueur n'est comme ça là, mais l'équipe ils ont sur ma titre ça pays na bangote. Pas ça pas. Ya pamba. Ya sur abeti bal ba benge lauréat. Tant on a pays na équipe nini ya bino soit coupe. Attends mais yo bimisa équipe ba ninga ba coupe be et belé. Sur pas na bino pesa coupe nini. Omoni, on va bénéficier bien. Bon ba sur la Ligue des Champions ba Kolomboka. Voilà. Ce qu'on appelle espagnol, équipe na bino Espagne Ligue des Champions. Voilà. Neti ba Isco. Voilà. Ado c'est là to gagner ba Benzema ba resana ba mais pas ça pas. Ya pas ba le coup mais ya bi c'est pour que la France résulté. Voilà. Mais les wana. Voilà. Et donc ça na Congo. Parce que mentalité wana, il faut ba soukola ba konzi ya RDC. Quand on a vu ba konzi tous les moutons à la place batia muke pas ça. Je te dis pas bon isaté. De konanga. Bozo finga bana mibali basala kate, bana basi bandumba. De konanga za faute na bangote. Conjoncture la passe. Foyeba. On est comme elioté pour bambela baninga te. Mon frère, quand elle a passé ba jeune garçon c'est ça. Baba courageux. Voilà. Ça puis mutakoksi 35 à 40 ans qui na 50 ans. Ana mwasi achaise mazana bana mibala zo bokola malgré chez les parents pas ba parents mazo sala toilette moi ça senti que mobala solo ye voilà muzo komona kuta longa zo futela poko mwana mobali tongo ti poko ndeko nanga azo kende pe ko sepela il faut mona ke kula Kongola zana ba capacité à créer vie kolekata danki koleka danki modèle ba jeune congolais ndenge ba pesa ka vine bango forme ata ba lobaka te bazolangwa na baba voilà ça misala baba tu m'as fait ça raison mon frère pasteur tu vivre na difficulté na lo ba no clair ça vous flatter pour mon appuyer ça na passe ta la comportement ya ba tu na balabala méchant mututu kosenga kanda bana mikezo bana te mwana nani kosenga ba tellement passe ya kozanga komela bato komokota na baba zododo baloyenge ba fi musu na quartier 17 makomi na bana misatu bana mibali bazate pourquoi nzala ya kokima pana bangona kendo ka papa mobile ko ba Johnny Bena manette bi mbala solo nzoka nde escroc tango ko foti ba mibali te ameki ko bala pa bala bi mobile fo bala ngatinda ba jona match mata na attaque ya ko minaji mata ameko cha pese mima ay ko fana mwasi na ndako sentir Rendez-vous, Charles. Bien na mengo lokola ya bandumba. Ndumba ko kutana na balero sana ngo posa. Era mitana repo na etaliote. So moi dis ko sana repo mita prolongation na Yo beti kopo bimi na 3000, me faut zongo desa moi sin do atonda. Voilà. Nga kolombongo na tondi tena kabela moi sin bana badame atana yaka na bino. Non. Pasteur, ce que piste la solution na makamunyo so pona ke Congo ebonga ba jeune ba za misala. Congo ko ebonga ngana yo photo lingana. Eza facile. Congo eza satana te. Voilà. Mauvaise foi. Bolingo. Nazo bano clair. Ninga ça. So to zapiaka. Ngana ko lingo malamu. Voilà. So to bandi ba copy nange bando mona mbongo ba benga liboso na zui. Yaka na mutu mususu. Orena ya na yo piringa to kemba na baluki. So na kena ito komi de valeur na na quartier be ebebi il faut na kena ngamoko na zwa iye na ya kande ko kabela na kosa koyebisa ke zela tango ba benga mutu musu na ko zwa pe yo anatanda na tikyo na kesa mutalibanda po ayebinga te to zala de yo tikala bongo na ko kabela yo na kosa ko pesa ba conseil yo kumisa kanga bongo tikala ko manager eloko za na Congo soki pe na meko beta kope simbi pona zota leki na ngana tena musana soma na ngo père to ko mami bale na famille valeur na ngebe ebebi mususu kotenga na kena na za congolais so na kemba pona so musale sali ba fianta na nyokwama tangu yo ye ntela facilité yango mwana mema yo ezate kende boy congolais mais tala ba sénégalais soki ya kemba mususu ya kolinga kemba te na biso mabe ya congolais RDC kufi na makamboyo balingi ko honorer o elobaka te o ezotala o ekosenga kolia ba pesa kate muta kondima somba ndaku na $200,000 sa nyongo bato bazosala ka 2 mois impayé afuta bango te comment batu bana lokola yo zotika bango impayé mo sombi ndaku sa nyongo mais na mbongo apena o ndeko na loba na yo ayibi mbongo na Congo akebomba na poto mais azosala kota ibelaki mbongo bato na kuti bango sa fungisa bango misala bazota 100 francs kako sekaka bango moni bino bozana satana mingi Quand on a couru, je ne sais pas si on a couru. Na lo ba na yo RDC mon frère.
eloko na oloba ekochangeaka jamais. Comment pays na bino moko mutu mopaya kopesa bino conseil pour bozwa kimia. Voilà kimia. Ah. Et puis ngana kantsaka koboma Lumumba ana kala to Congolais bazaka kobanga mindele makasi yango bakosaka biso to boma Lumumba to kosela mindele. Ti lelo Congolais talobi français tina 100. Congolais talali na budingo mone wa monika mundela taza buriki fale alenga. Congolais de sa lenga mopaya. Chinois batu balalaka mipikilo kama bakoni indien hotel indien mtino mona kene loko mo a ngabi indien moderne ando binisa banyoka na China na Inde azaka talako banyoka anyo deli so bano betaka siffler na loko na pipi nyoka peda talaku ayawa bokonzi Congo mboke tenga mie pasteur ya bo sangi batako kumisa ba Pakistanais ben nazolo bano makamba solo remarquez pour mon agali kamumoko Congolais kweleli so ba ye ba ko pesa mopaya faler koleka Congolais voilà mboka le sheki mukila nyoka ezata bien ah na une vérité ndimanga pasteur RDC ça donc fulu ya ba le sheki ya pays mboko ya monde na lo bano sa vous flatter mais tu as la richesse tala ba pesi bino bomengo ba pesi bino maele te ko gérer ngo toza ba zoba côté ko gérer mi ba pays moko ezanga batina pe loko le Ethiopie to finga bango ba Tanzania likoloka ba aéroport na ba avion na bango Ethiopian ba komi batu na monde Ethiopie comme ça ma combiner ne peut pas monter ba on a livre Afrique comment respecter bango pe RDC soko tali pays moko ma oza pays so songa lokola chantier e bota matiti Congo pasteur John olobeli kamoko moto ya bolingo pour Congo ebonga esengeli bolingo ezala mais tomoni tokota na monde ya musique bandeko na biso ya wenge bayokani basangani 25 ans après bayokani que non baza eloko moko na kati yote ouais koyokana ya wenge eza bien poto zongi sa Congo boy sa bolingo Congo ko mata non initiative wana yango na bi na ba politicien na ba pasteur initiative wana bako ko pe dikalisho wana te voilà pe soki basangani za ngape na kantia ko sangana ba wenge za malamu nako kana suka ke concert ko bimisa ipe mbongo na leta bongo tena yoki o leta pia kimbongo ah bon tala Congolais les producteurs de l'état ngamo na numéro 1 na kenda ka fête ya mariage na tala ka marié ngato pesa invitation na yeli yote na yeli ko damena mela bongo na zonga oh pasteur voilà dans bolingo te ah bolingo ba balite yo koma na kena saka na bolingo te loka bolingo beba côté kune kitati côté bolingo beba oh ay comment chacun pour soi ya moninga na tala Congo lokwa na bunga et puis na linga ka mboko ebonga sute parce que moninga pesa invitation ya mariage na mais yo yele kolia ngakenda kolia akuna ma o memele cadeau tango balinga ke tala kinga etalinga nani kote balinga ke talinga balinga na babeba na babota te yangani ngala ke na nde kolia na tonda so na le na toni nde umanga so na sio na beta kama maboko so manga beti maboko na fete so toni ara sasi boso toni te te so tant kutu wana ko bima fana so o la quand même bango te oh na je bisa yo o na cadeau na yo na lobi na yo moninga na hotel yo original yo kanga bien azo na pasteur RDC et bébité batunde babomi Congo ndimanga vraiment RDC koma lokola mutu moka kanga mitambu na zamba soko bozo kota boke bo mutamba kingani voilà comment zamba ezaka batu nyonso yo bando cha mitambu elongaka te tikana libela makamisa na Congo omona mutu mso azazo sala nzoka nde place na simba te oh na loba nako kala na biso na RDC kakao kende na ba province ya na place mso kota te même na Kisasa comment ba indien na ba chinois na ba terre o batu ba betela ka bale to kolelaka et comment ba indien sombi compagnie à l'état ndenge ilo na kama l'état e bandi ndenge nini chinois moko individu asomba unatra patrimoine ya l'état kokamwa sima ya kwilungongo soki ya kwilungongo ba sikre ba silu voilà toyebaka biloko ya leta mabuta tika et comme individu nani azwa audace ya kotekela indien pe libanais mundele na kati ya pays na ye te akoma kogangela bakongolais ki oyo eza yanga akokoma tango prinde nga lingi biso tolelaka lokwa bapaya mama na nga toleki susu ntango tozaka ta lipanda mpa babelge il faut lumumba mosusu aya tozonga lipanda mosusu naoloba no makambo kondimanga te moni mpasi RDC bakontinue batrahir pays toana bakonzi moko ya lokoso te me ya bamandia baza na tenya ya mandia
Ah, Nzambe Fazonga, pour la Congo Bonga, pasteur. Mboka moko na obisa yo. Na ebite bakonza ko balingi mbongo na modèle nini ndeko nanga. Balinga mbongo ndenge nini? Comment na makambo etali bomengo na bino tomona ka bosoka mbangu mba. Au côté na 17h 21h patron. Voilà. Et ça dit 4 jours millionnaire. Voilà. C'est une semaine milliardaire. Et puis là où Timboka tomoni ndenga ye. Là ça cha viva. Ba photo ezali. Là ça cha viva. Ça cha viva wapi na papa milai moko mkuse moko mulai. Wana talinga te na lobi kaka. Ozomona mbanga lokwa chongi. Vraiment. Ozomona ke muto so seka 3 mois ya ka tenda da adaya. Mais a comme boss. Ozomona muto yele nene bandele sekeno santi ki alie manyoko mobesu na zamba mingi. Pasta. Mboka oyo antuka Kongo e. Tala une na lobawa na mawa. Je te dis banyoko la baninga tanda. Kachi nini Kongo abeti boy batika kate. To bwaki ne lamba na terrain bakanika kachi. Okwe vani kachi zaka. Mutu nini soko kufi passe elanda kati na sa morgue. Mutu lo mawazate. Oso mone bembe na morgue zole la passe facilité RDC. Voilà. Pasteur John. Mathieu le sage, Anderson Mobutu. Pichu be mono. Ma banki ba bongo pumbwe. Oh. Mwana koma pumbwe mke apremi lokola nzinzi. Oh, tu comprends. Akolela wapi mapeka passe. Blo ole zate. Ya. Yo mone basoso baganga suko koriko na tongo. Balemba. Nzala. Sosa lena mokate kokorika kobeta. Akwesa pema ana piqué crise. Ngana mona sosa treme so pema lokom tauto mela mai. Oh. Ndem takima imba mameyo. Mia ko. Musa tena mimi na moni muturu jabae. Musa leke tabae. Aini na lopangu mama na ngamboka e. Sala. Pasteur, en tout cas, il y a pas ça. Oh, kama ka sosa lobi. Na lembi. Oni baka oyo. Nako sa hote et puis ngana mawa. Tozo vivre na pasi moko mentalement et le qui gagne. Et le qui gagne pasteur John. Mais si quoi dans l'église, on s'ama ko biso mawate be bela. S'ama ko biso mawate na le sambo bana. Ikamba église té. Pasteur, zela na. Ana sio bisayo. Nzamba ko biso mawate ndele pa kongole baza ko sambela kuma. Kuma tabangomba butumo. Yana paro nzamba ko kota na paro yo nanga to sala. Est-ce que toke malem? Ouais. Tangu nzamba sala ka dan. Ouais. Est-ce que nzamba ela pesa banyama kombo? Te, zada. Mutapesa banyama kombo mutu. Ngana sali banyama yo moko pona. Soki nzokwa saka kombo nyao, ndio tilo tikala nzokunya nyao. So inyoka zaka na kombo ya le papillon ndio ngetika la bongo. Voilà. To kuta tala ndimanga. Ngaso ina bimi piaka eza nzambe te na osongela. Yo moko. So ina bimi piaka na vie ezanga. Ou bien naza tala na koza na ligne batu babenga mite babonga. Voilà. Koboya kango te. Nzamba ko pimela ngabo mengo so ina soki lokwa batu wana ngana kufafa. Voilà. Akochanga na limite mukeme na koza lesko le kabatu babonga c'est lo calcul ndenga pesanga. Voilà. Comment mutazanga tina sana mwasi na bana bazo pesa valeur que mutazana mbongo me famille to sakaite. Pour comprendre. Sans valeur. Pour comprendre. Voilà. Sans valeur, à toi, ça me fait moi, ça bangue ma casque, comme tu as ton d'amour, mais moi, ça se manque pas, ça, kindumba. Pour les bafis. Comment tata mbongo mukeba na bakoli na pasi na baje éducation malonga ko le kabana bakene bakola minene babimba babolole. Voilà. Chemin ya vie. Pour les baké contrôle la vie ou t'as na yo moko pesa ngo forme. Voilà. Omoninga. Na goza na bagage intellectuel bololé. Mais pour nous encadrer bana nga eza sagesse nanga. Voilà. Bakole kana classe ité mais sokuté na bana nga batanga te mais bazana ko bato ba 6 classe. Voilà. Éducation ou t'as na formule na makambuzo pesa na structure oza. Voilà. Na ko zanga mbongo mais quartier ba pesinga valeur ko comme ça na mbongo ba manka kai. Ça vous comprendre. Voilà. On a Congo, la plupart ba kondi ba pepele. Ba voyou ming ba papa ming ba zanga mbongo na Congo. Ba na valeur la dignité kilo ko le kabatu ming ba ça na l'état. So ko moni pepele mais na miso le kambo. Allo baka français na anglais au moins na te fata 50 fois na ba cravate minene le ko ba serviette no ko kuta na ebo zo mona makamna pepele. Pourquoi intelligence à mokili ayebi message ça ko pesa mokili forme ayebité parce que ngela vanda na mboka o etonda bomengo na bana mike na bana mike yoko zana ba fête belé mais ça venir vanda na mboka ba piakel me ba koko ba nuna sa bomengo mboka na ba bank sa ba tamisika pe ba sage et ça na solution makasi que le kamituki. Voilà. Parce que dans son lelo babi que non au comme mo konza ville à Kinshasa. Te, on pona nga bongo te. Kongo za ngaso no menga ta buku mesa, soka toke voyage ata na Kenya na kebwa kangu.
natiki poste ah batiki poste awa manka mais là bato bato kufela yo tika poste pas ya na kotikala ko vivre jamais na place on lia mbongo pona batu mais batango ba aussi la matama ba betelanga maboko mais nabiki na kosa bango mais yo kosa ke obongisa bato wana vient ba bonga ya ngapo simba ndenga bende kunanga ngapo simba il faut natala pourquoi ngana lia ya liete voilà eloko sakananga voilà na kosa batu tina niveau 0 te carte électeur ya moko tokutani selon Nzambe comment soki na unique congolais bongo ba paye na ko ine bango comment siko Congo est au contraire yinamde ko na propre pesa mo paya va valeur tina bamboka libanda congolais ko sala anniversaire camarade akuti na poto yebiete bakutani kana 2 ans a OPC valeur ko bomande ko sombela bana ba poupée na ba jouer ba o batinda e poto bana kisasa kile soka ba benge nazombela te na teno mona sandeli ache répondeur oh no ebisa yo ba batinda poto awangani bango ba ya kutu na komisi bango ba piri musuku to ba parents bateka kutu lupango batinda poto mais ça eloko te Congo quand ndongo lobi na mona bango batinda bateka lupanga kenda poto bango bakina ba musicien voilà ti lelo akoma ya soka ya kimishe bango akofana flat et pas na bango lokwe saka mabe mire kwe banda kenda poto pona ko tata couleur pamba bien soka ya foutre na flat yoka flat par jour $20 $30 voilà mais pas na bango to pesa $100 ba bombisa ndala la kakuna nalo bana yo bazatire congolais za mutute au moins ba congolais ba nga musicien nga pasteur nga nga na komoka na za millionnaire compagnie nya fongola ba topesa ke réseau ke muta solo ye rien mais kena ba Nigeria kena ba bazali afunga sa compagnie a ocha batina misala ozo lukata congolais te kaso bosani na millionnaire mituka et puis ba mituka na bango soko tali na boko loba si sami tukena kisasa voilà 4 pamba nde uta magasin nyoso bizaka azomba pa mutu elekaki pa na ye ekomeli ezaki accident accident kutu te atamboli makolo Uganda kenzela mai na kobatama amemi jeep na kobatama na banzete lokwa dikeke kwa lokwa bakoni ta komi kisasa de na tango na za padran lokwa pe Congo banga depuis felo boss so manika bongo depuis ye yo boss ayindi si ten camion peinture ya soki ya mwindu abanika ba gros mo so kisika vitre gros mo roulage que tu as télé misakiti toi dit merde j'en ai assez on t'a open dans l'état kendo tala yelo kwanga abanditsi batna kwa ko soma masanga ko sa ba dépense trafic d'influence na balabala kendo tala pa futa ndakwa ana ba 7 mois arrière afuta raté amo bank sana kolonda kupaya na soda kengela kena port soda kama na ela ka kutelemela nini apia ke pere ka c'est la fufozo ngana po na transport na ko meme muke so abeti tour cha soda liboso soda tali kisasa kwa mona kala sekisa kipa so ko se moninga kala te sana ko postile mo fema na bi bango mboko yo kala Congo e ko beta kanyo ko eloka pe tu lo boy kala te de so ma leke tondi pouvait exploser na bien Congo ya ngomoko so mate Congo bai tala banzete bando bi modèle santa nzete si o senti que nzete na maki nzete moko manga teka manga bia nzete manga ya na souci vraiment ezana ba manga suka zo lia manga telime na moko ngai e senti que na kola mabe bato comment to sana manga zo tele souci de ba ko buka mo pesa to kisi na yo tala banzete même ya bambila na lo bano tala na mo lo bebelo comme si na contre na je bisa yo papa ezali kama mboka no il faut lobela mboka parce que mboka oyo faut ça mutema munene je te dis avec amour mboka ni batu bakomika ni deba kima atika mboka mututu ngafona longbao o longbao kende wapi boutique matonga chez maman Judith Coupela na Mulhouse to pesi mbote papa Henri Manunga nangina bisa bino mbote oui pasteur nangina lo babo ouais kende na hôpital ouais omona ke Congo ça même Zambie ça na avantage pour les kaya mais ville moni aw ouais tout ça repose au belate kende hôpital kota no hôpital omona makambelika no hôpital omona mutazo kufa likolo ya $50 ba docteur ba fandi sa mutu aye na maladie auti na accident opi urgent mutu kangama banda butu ba yeke ba premier soin ba docteur so bateleka mbongo ezate ba tiki mutu so mo ba osimba hote ko pa bino akufa ki na hôpital on dirait ba simba ki ba simbité RDC na lo ba yo tala motema mabe ya Congo eza android yango mo na RDC ndenge to vivre sala bino motema ba benga rende vraiment
En tout cas, Mathieu Le Sage, Anderson Mobutu, Pichu Bemono, Valindo Mbasi, Nakata Melouse, Pasteur John Neye, Azolo Belali, Kamamboka, Bino Matoza na poto, Obolinga Wikipe Mboka te, Bosa Lokwa Baninga Mususu, Bosa Lokwa président Jeff Kabonka, hein? C'est une société monnaie à sécurité na Mboka, pendant que konzo batuna misala pour que Mboka ke liboso. Mais bino boza na Mboka, mais bosundola na bino famille okenda, bateka kutuna lupanga famille pour que poto, mais okipa kutu famille en côté. Eza mabe. Bolandalité a pété pas Pasteur John. Le bonanga olobelo mokutu esalinga na passe. Ouais. Na yebi frère moko koma pasteur na poto. Ouais. Pasteur penda. Mais akenda poto même pas na $5 na yemoko. Ah. Ba parents na ende ba sangisa ba tinda epoto avant kenda créer ka ba dégâts ateka biloko to ba parents Pas que poto. oh te awa nanu conjoncture la vie oya ba biloko ba parents ateki ali mbongo ateka TV ateka congélateur ateka boy ba parents ba komona moyete ba sangisi mbongo ba tinda epoto akoma na poto lelo ba parents na ye so abika ka tolenga ta sando nana mbongo te mais abali na poto abengisi ba keno tala ba sadaka saka na famille mwasi na kisasa. Moi je connais na poto. Ndeko na bana makambo ndimanga ko pardon. Moi ça ba na poto. Moi ça ba na poto. Ausa ba sadaka na famille mwasi somo. Ata ba ndeko mwasi ba koseka mbongo. Mboyo. Mais o ba tinda e poto papa na bango tinda tambola ka bakolo. Na kisasa. Na tinda ka mituka tinda na makambo susu. Na lo banu ndimilanga na kala na ba ndoka. Mais prière na yo atoko mi pasteur atoza nani nzamba ko yoka yo akoyoka te mais ngra ba sai bele ndeko na ba no kele tala ngana kombi poto na moni loko bo poto se loka mukili ya poto na moni kaka bien que poto batonga ngo malamu na to sona lo banini ba budingi makaya ke soin propre mingale ko lia ngo peso ko sa mbongo ko lia te bakantine kufa na poto ko lia ya poto ka lokola kisasa oh na moni ba congolais pe ba lâche ka biloko na ba frigo la la kata ba 5 jours oh ya wana ko lia olambi oyo bombi olambi na zo bisa yo mais yo zaye kuna tozonga pa ya na bisu yo na zo mpona moni ke ya no normal ya normal na mona kalipa voilà yo ko ti ba tutu na poto ba lia ka nini chaque jour ba magdo wana voilà na délesage te délesage ya kala au moni poto ya bien présent na mbongo mais pour comme na niveau ko so mbongo faut okoka ba critère moko ba sengaka et loko na sengaka long kala ndeza ina facilité lelo yo mutoko langa par exemple so na zana poto pono comme légal faisait sous ba 4 ans 3 ans voilà so na zana facilité 2 ans or pananga 2 ans ou bien une année ça dia manque à gagner voilà tana sali 9 mois na poto chance nzamba sa na grâce nanga na je paiement ba mbongo kuna na musana osala mais tant na zongia na koloba na récupérer ta fois 15 ya ozongi na poto oui non ba dépense tout mais so na saika kuna ndeti sikoyo ngana kaka na otatone na ndenge on comprend et puis nanga je te dis avec amour nanga na tika la paix pour rendement poto ezani kolia bien et puis mentalité boko solana mutu ozote ya masao kende classe ndega vie ezote ya yo boko yabo abasala ka boite photos wana pepe so linga ba ko talika soin ya pote sali so mo fona luka pour belle on refait nous sentir que hors devient moninga ba kipakate là je peux mon bis facilité loko ko lele yate tout le monde sentir que ya on a ba soko lingo o umela na vie ato sanga mbongo vanda na poto wana penalo bango bien o vivre bien soko lingo ko li sabana bien to bonga te fa na poto éducation na kitoko ah ouais ça désordre dans net ngana mesa na désordre à Congo na lingango oh premier jour tana oya obi tana na kitana aéroport na njili to kina tiko na voiture leki nga bengi na ko te obi na mataki nini je matam fa na mataki 207 mataki bibwa oh na ba pona sambu sana na ba valise na ba valise ba tu kama na uti poto na aéroport na temsa 207 na mata ba valise na sima na ngina ko bele kaliboso na bisa mba ya bibwa na posa ote na mata liboso ti to komi na bibwa chef ko kinga passe ke ti wa ngabi na ke poids lourd rabino asi bombe peka be ya te ndolo akita awa deuxième c'était tellement muto pona mona ke ya normal na lobango depuis poto que so na zongi na mata 17 pona la seke inya tala nanga je te dis avec amour na ina ravia mutute vie sa vie mais nga na kotika la ko beba te ba corrompre nga pona bomengo moki voilà jamais
na beti calcul tout est vanité. Voilà. Na matière parce que 5 compagnies d'avion. Avion ni na matite ya Egypte Air, ba Turkish, ba Ethiopian, ba Free, ba Notre ba Kenya Airways, na mati mais na moni yango te. Voilà. Important c'est appuyer ça ni courage. Luka. C'est pas na voyage qui t'engel ngelo côté. Na voyage na quand même ngi ka voyage. Rien. Bibembe beza na cimetière total ka mutu. E ba na teke na voyage na voyage te. Okokumi se bemba mobola famille sanganda salele marbre no mutambonga bakunde aboya kine lokumba kunde ka bongo opesi mobola fa. Quand pas patron poni ni tombo eko siyo. Voilà. Tout est vanité. Ya moninga lezo. Ngoko link sangate. Na mata na desa ici. Na mata na taxi ezaka. Bela bakar botambo na ngosi bosomi na usine. Si osombi pa mutu. Kala bano polele. Esolo. Ndeko nanga. L'intimidation na ngake longwa na muto ba congolais. Odenga na muto ta complexité. Na ngaka muto zo pesa nzambe valeur que kolonga ye. Muta mukili respecter ye. Mukela oyo kokasuka. Voilà. Même une équipe toi ta faire moko tous les postes ça moko tin. Parce que tout ça en 9-9. Oye équipe na poste oya muki na poste ni na attaque to na défense tikala. Voilà. Ndo moninga challenger. On a soki koka pona nga. Voilà. Faut courage na vie. Là quand tu as milliardaire maboke okoma 6. Là mi balega. Mi balé. Si on a tombé par toi bakunde na cercle réserve mais ma budget pendant. Tout est vanité. Donc moninga Zamba sur le kumna le lab notre fort. Tout est vanité. Vraiment. Tout est vanité n'engé passer John Auto Loba. En tout cas merci Balandia Changaka TV. To yamba ki pona bino moko lelo pasteur John. Il était à péter, boki conseil. Moi na na vie faut ba ko luka. Ko luka vie a facilité te na vie. Faut ba ko luka za courager ne pasteur John aloba ngo mikolo nyonso. To pesi mbote mingi na mama Judith Kupela kuna na Melouse. Abi ke pona ko lia kitoko na boutique Matonge. Pa mama Judith ko lia kitoko. Mais tu peux simboter mingi na yemoko président Jeff Kabonka na la bagi ke non to kolobela likambo ya Kabonka protection société monene zo fonga na mboka na biso pona makometela makama gardiennage sécurité Kabonka protection je crois na numéro na biso zo landa to kolobela yango pe bokomona ba pip ka mingi te zo banda koleka pona service wana sécurité et puis tu peux simboter mingi na Mathieu Le Sage Anderson Mobutu Pichube Mono Falindo Mbasi to pesi bino mbote to bosani te Jean Pindi mokonzi ya bazomo na kata Milouz to pesi bino nyoso mbote bino to bomesana kolanda Changaka TV to sengi na bino bo s'abonner massivement na chaîne na bino bo partager to za wana pona ko servir bino je crois que malasima to ko bela lisusu makambo zoto ta mboka to ya musu pasteur John merci mingi ne o yamba ki biso moko na lelo bana nyoso Changaka télévision to pesi merci pona disponibilité na temps jo malasima to ko zongelo lisusu en tout cas na pesi mbote mingi na cameraman na ngai l'ingénieur Gabi Mudiolo na pesi mbote na Santime na pesi mbote na Thérèse Melou pe ba o nyonso mesana ko la na biso mbote na bino pe Nzambe azala na bino mabota bino ciao.